Mbote mbote bandeko batali Henriette Kilumbu Shimbo, napesi bino mbote na ba youtubers nyonso na ba abonné na biso, bambote mbote mingi o oh, na baoyo balingaka biso na balingaka biso te, bambote na bino. Awa sikoyo tokoti na matière mpo tozolandela selon ndenge matière ezotambola. Matière oyo elandeli ezotambola ndenge na France eyindaki ya Bruno asasi kosasa Macron apesi loi alobi qu'il faut bakanga ba sans papier. Eh ya Bruno mawa te papa. Bato basi bamilakisa balinga ba polemique bamesana France ozongisa bango so na Kinshasa. Eza kaka te kaka Kinshasa, eza nde ba africain presque nyonso. Na kati ya Frank baye ko remarquer ke ba sans papier baza mingi koleka na bo baza na papier. Bandeko, oyo eza likambo ya David Mombele mingi mpo biso ba Congolais toza ba Congolais tokomi interesse bakangaki David Mombele na Bakali Tonton Skol. Sikoyo toza nanu na toza na toza na tozo asere nanu te me toyoki na masolo mpo mpe baemission esi esalemaki yo congolais na kati ya mboka oyebi esika nyonso ofandi na mboka ifo oyebaka kolandaka news information kofandaka te kaka na kati ya ba YouTube oza kaka na kati ya TikTok kuna kofingana ba kofingana koloba bo bamoteka oyo bato bafoto ya mitakala na kati ya mboka okoti nanu sala makasi ozalaka na mokanda apres soki ozwi mokanda nde okoyeba komipublike oza journaliste ya somo ke ozali ozali boye bakongole mingi baza na idee soki kaka bakomi france bamoni mboka france wana mboka bapapa kulutu na bango mboka bakoko na bango tala sikoyo oyo ndenge ya brino aye kosutusa bino omoni kozanga koyokaka information bobino nyonso Oyo ba sans papier bazalaka mingi kaka na TikTok kofingana ba polemique ye batie mutakala boye jamais okomona baza oyo mpe bayaka na information ya mboka oyo mpe batalaka bazali to ba congolais nyonso te soki neti David Mombele na bakangi aza journaliste te ye aza journaliste ndenge ayebaki te ke bakokanga bato Bakali tonton Skol ayebaki te ayebi kaka ba news oyo Carine asali boye moto ba mutakalize ye Fally asali boye oyo Koffi asali boye tala lelo ekomeli bino toza na likambo ya David Mombele mpo ye nde aza moto ya mboka na biso masolo tokobeta te ya ba Camerounais ba po bakangi ka ba Congolais te bakangi bato na bato bakobeta ndenge ya ekolo na bango soki mpe bakangi moto na bango kuna bango mpe bakosala news ya ndenge ya mboka na bango ke bakangi moto tele biso ndenge toyebaki David Mombele David Mombele asolo histoire nde nazoka na ba na ba réseaux sociaux auta Grèce abwaka ngunda nde na Grèce abima Grèce akimi Grèce aye kokota France nzoka nde ba émission ebele osalelaka bato David Mombele ba question osalelaka bato okotaka ntina vie privée ya bato ti kokoinse bato ti na kati ya intimité na bango nzoka nde ozanga mokanda David Mombele Eza pasi pe mawa yo ndenge obwakaka ngunda na Grèce il faut akotikala na Grèce po Grèce nde faut ozwa protection na yo ata na Grèce soki olinga kosalaka ba émission na oyo bato balingaka batalaka nzoka nde obima na yo kuna oya no na France bato bazokanisa ndenge oza na France ndenge wana okoma na mokanda nzoka nde oza rien na mandevu wana ebele papa eh? balingaki kutu bakanga yo te mpo ndenge olataka teni ya ba ya Dubai oyo ya ba musulman balingaka bata mosusu aza ne musulman aza na mokanda bakenda kokangelo ndenge nini papa ezosala soni komona ba emission ebele osalaka ba question otunaka ba musicien basi ya bato mibala ya bato ti ba intimité na bango nzokande ozalaka na eloko te David sikoyo na ndenge ozali wana soki ya solo te mpona ba précise te eke kaka ndenge ekendaka ke bakangi David Mombele ke bazongisa na Kinshasa bakozongisa na Grèce te mpo yo okimaki Grèce il faut kozela protection ya Grèce soki ozalaki ke ozalaka na mokanda okimaka Grèce te Ntango mosusu balinga kozongisa na Grèce, Grèce eyambi motu na bango, mais yo okima, ozela protection na yo te, ozela mokanda na yo te. Grèce ekoyamba yo never, ekoka yamba yo jamais, mpo yo okimaki territoire, oye kobwaka ngunda kuna. Obwaki ngunda, il faut kozela réponse, il faut kozela mokanda statut na yo. Yo okima, okota na France. Sikoyo na France wana bofandaka kaka papa, bapapa na bamama. Ta nde balobi bametro nyonso polele, batrain polele, soki garde du nord na bino wana nyonso polele, bamagasin polele, na bato mosusu faki bakende misala na mikanda ya bato bosalelaka. O France atika bino bosalelaka na mikanda ya bato. Bino bomonaki France aza baza na babebe tani baye kosutusa bino ntina bamisala. Bato babengi basiki, bamaladi baye te. Seki na France mpenza na kamwe, na kamwe mpenza. To na France baza papier baza mingi koleka bao baza na mikanda. Eloba Macron, alobiki akozwa, bakozwa, eza neti kozwa buzoba ya bamboka mboka mboka nyonso, tondisaka kaka na France awa, mpo France nde ezalaka pays, ezalaka pays bazala koyamba bangundere liboso mpenza. France so nabaki ngunda na France, nabaki ngunda na Belgique, mingi na France. Et c'est pourquoi ntango batikaki laisser aller wana, nde yango omoni bagundere, bangundere basapa mpe batondi mingi koleka na France. Omona to nde bolekaka na baréseaux sociaux wana, na baTikTok, na baYouTube, olati kitoko, ozofinga bato, ozosala, ozopesa bamatière bato, nzoka nde bozala bino ya mikanda te. Mawa, eza mawa. Lelo ozonga na Kinshasa, ebongo soki ozongi na Kinshasa kuna, osundola no famille. Mwa mbongo wana osalaka na mokanda ya moto, otindelaka ni famille ni 1 dollar. Bango bayebi na Afrique, bayebi ki mwana biso azalaka na Poto, ya na biso azalaka na Poto. Bazongisi bino na modele, bakozongisa bino ye sikoyo nde akosunga na Kinshasa kuna. Mpe kozonga yango, kozonga nini na kiti, osomba ni mbeto, ozongaka na valise na yo, okozonga nini na un lokuta, mpo osalaka na mokanda ya moto. Bamikando ya bato bosalelaka, bakoprofite bino na bambongo ebele na banzi mpo bokei, bakoprofite bino na taxe, baprofite mpe bambongo ya salaire balinga kofuta bino ya le 30 wana nyonso ekei. Bandeko, tomilengele. France eza mboka na biso te, touta Afrique. Soki obimi mboka, oye na mboka sika mpona kaka koluka mokanda, mifandisa nanu, yeba nde babinelaka na mboka wana, basalaka nini mpo moto azwa mokanda. Ntango kosala nyonso, ozwi mokanda, nde mibimisa. Soki ozalaka journaliste, mibimisa. Soki ozalaka musicien, mibimisa. Soki ozalaka docteur, mibimisa. Soki ozala moto ya polémique, mibimisa. Mais yo ozanga ni papier, lokwa bato lokwa babakali wana, o papa mandevu oyo David Mombele, bato lokola ndenge wana na ebele bazali. Oza na ni papier ni mokanda, mokutaka TikTok chaque jour mpona kofinga bato, mpona kopublier mitakala ya bato, mpona koya bamatière ya bavie ya bacouple ya bato. Bato oyo bozwa na bamatière na bango, ozoka nde bango bamifandisa mpena, bazwa doki na bango. Mais yo seki na TikTok na basi ba ebele bazalaki kuna, ba sans papier, ba sans papier. Okomi na mboka, luka nanu mokanda ya mboka wana. Soki oyaki noki congé, nde bato mosusu bayaka congé na bapasseport na bango, bayaka, bazongaka, baza na bavisa na bango ba 3 ans, 4 ans. Neti bato lokola bamanike lelo, bokoseka bango te, mpo manike esika azali, aza soki na visa ya 3 ans, 4 ans. Entre temps 4 wana, oza na visa ya 4 ans to 3 ans, profite. Soki okobwakisa ngunda, profite, oluka mokanda. Bakoki koyaka kozonga lokola bato baza na bavisa ba 3 ans, 4 ans, basi bato kozonga te, bakokanga bango te, bakokanga bango te, mpo to bakotala passeport na bango, bamonaki baza na bavisa 3 ans, 4 ans. Davi Mombele, pasi. Baémission kitoko namonaka, baémission ezalaka kitoko mpe ezalaka mpe buzoba mingi, mpo okotaka na intimité ya bato, okotaka na vie privée ya moto. Omoni ozopose moto question neti okanela ye kala ke oyo lelo nakosambwisa na émission na ngai. Respect ezalaka te, nzoka nde ozanga na opposition. Sikoyo bato wana otunaka bo baquestion na baémission. Baoseka bakosepela te. E akobaki e mwa mobali wana mandevu wana lokola baarabe. E aridikilisaka nga na émission na ye, azonga ne kaka Kinshasa. E baconfirme te, me eza ndenge wana mibakali nayokaki tontos ko nde bazobenge na TikTok. Ye babi mpe bakangaki ye, me lelo nasutukaki na moi bakali aza na live ya Nenea. Akimaki to babombaki ye to kaka biloba ya bato. Bakali, soki obombanaki bakangaki yo te ya solo, mpona monaki yo na live ya Nenea. Sala makasi ozwa mokanda, komibimisa lisusu te. Okende baconcert, bolingi kaka bokendaka baconcert, bien sûr distraction ezali. Avant oyo kokota polémique ya bawayo na bagwalo bagwala nde babengaka, zala na mokanda avant ya kofingaka bawario mosusu oyo oyo mpe bawayo bake kofinga bagwala so bagolwa bagolwa. Il faut ozala na mokanda mpo osala makambo wana. Ta lelo soni eh? Tala Davi Mombele, bakali nayebi te, toza na point d'interrogation mpo babi bakangi mpe bakangi, me bakali nayokaki lelo na live. Bombana, omoni bande basalaka bino so bobombani na bandako ebele, babombanaki na ndako bokati lokola bakotika bino ye. Ntango bokobosana, omoni basali bino surprise, ntango bokobosana, bosala ata 2 mois, 3 mois, bobosani, bobandi susu activité na bino nde bokendaka na baterrain kolia bataba banini, kokota na kokende na bachateau rouge, kofanda kuna na basalon de coiffure mpona kotonga bato, kolukaka bamatière ya bato. Bakosutusa bino esumuko mosusu kaka ndenge wana pa. Ntango bobosana, mo nde boza yango na motu boye, bango mpe bapemi, bakolukisa bino te. Bino soki obanda kobanga, e okofanda no na ndako mikolo mikolo te, mikolo ya kobima mpo mikolo oyo bango batiki tambola tambola na yo. Mais après ba 3 mois, ata une année, biso ozalaka ata na Australie awa, une année, basutusi yo, baye kokanga yo. Eza soni mpe mpasi ma bamonaki bozongi Kinshasa ebonso banda kosunga famille te. Famille babiki mwana so azalaka na poto, bozalaki na bonne relation te na famille. Ntango bakozwa bino awa ti Kinshasa na Makala, famille nini kaka kotika ololipa to bitabi bomilengele? E France eyambi bino, luka mokanda, zwa mokanda. Ntango kozwa mokanda nde omipublie, obima, obanda kofinga bato, obanda kotia bamatière ya bato, kota baTikTok ndenge olingi. Me yo ozanga eloko. Sikoyo lofulu nini boyaka nango na TikTok? Boza biloko pamba mpo poto poto mokanda poto. Soki oza na mokanda te, oza eloko te. Mpo ata soki oza na poto ndenge wana, ozangi mokanda, osalaka na mokanda moto moto aye mpe akoli yo mbongo kolela. Poto poto mokanda. Bozalaka mpe bozalaka te ka ere nyonso baTikTok, balive, balive, balive. Bokotaka mpe boyebaka information ya mboka. Ndenge ozala na Australie, yeba information ya Australie, yeba information ya France. Makambo basi balobaki yango, nabandi mpe desho noko ya bana alobaki yango mpe. Bokeba, bokeba basans papier. Un jour bakosutusa bino, 2 jours bo bakosutusa bino, bakanga bino bo bazanga bapapier. Boyokaki te? Balobi France ekomi polele, ekomi lokola mboka moko boye eza na guerre, nzoka nde eza na guerre te. E eza mawe. Balobi batrain polele, baquartier ekomi polele, parking ekomi polele. Tanke baparking ezalaka mpasi na mboka na bino wana, soki ozotambwisa motuka, ifo kolituka motuka mosika, ebongo otambolela makolo. Baparking ezalaka mpasi. Balobi baparking ekomi komonana, eh? Donc ekomi kimia lokola mboka moko masasi ebetaki, ezalaki na guerre. Guerre esili, guerre ezali, bato kimia ekomi kaka bandeke kiu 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 kiu. Baninga, naza ya mingi ta koloba, mawa kaka mpona David Mombele. Epesi nga mpasi komona baémission osalaka, bapubliaka na baFacebook, baTikTok, modele opoza bato baquestion neti okanela moto. Lokola mokolo akokutana na moto akoyoka ngai, eh? Mais ozanga mokanda, il faut kotika na Grèce. Omoni Grèce wana, soki babalaka yo nde na France, nayebi te nde oyaki Grèce wana, il faut kotikala yango nde elinga kosala protection no. Soki ozwi mokanda ya Grèce, olinga kosala baémission na Grèce kuna, olinga koprogresse toujours. Ozelaka mokanda nde olinga kokota France. Mais yo ozokota France, oza kosala matalala ya kijournaliste, oti mpe mandevu, olati mpe biloko ya baarabe, nzoka nde ozanga doki. Papa mawa eh, soki ya solo te mpo bakozongisa so na Grèce te, okozonga direct Kinshasa, eza mpasi. Soki obombanaki lokola bakali ta mosusu mpe abombani mpo azokota ba live, bosala makasi boluka mikanda mpo na potopoto nde mokanda. Soki ozangi mokanda oza eloko te, oza eloko te, oza lipapa toilette. Potopoto nde mokanda. E mawa David, mawa naza na mingi te na kotyela bino na miniature foto nde ndenge bakangaki ye na ye moko. En tout cas bokotokoto bomi abonné, eza na matière oyo ezokanye moke moke, tozokota kaka po tosala analyse mpe topesa bandeko conseil. Ndeko, tika matalala na poto. Soki ozanga mokanda, tika kobimaka kofingaka bato, kopibliaka mitakala ya bato, kotambola yo wana kolangwa bamasanga, banganda nyonso ya Paris bayeba yo, baterrain nyonso ya taba bayeba yo, nzoka nde oza na rien. Avant osala matalala nyonso wana, kota luka nanu mokanda. Ozwi mokanda, okosala matalala, histoire nyonso, matière nyonso oyebaka ya poto. Oyo ale babali ye kuna, ye oyo abomi moto, oyo bapublie motakala ya moto, me nzoka nde ntango yo ozwa na bamatière ya bato, bato wana bazalaka na mikanda, ozala na mokanda te. Ndeko, oyo mpe akoyoka oyo mpe akoyoka émission yango oyo, kota mi abonné. Soki omoni esepelisi yo te, kota na yo na commentaire, finga, mpo biso na YouTube bacommentaire wana epesaka biso mwa ngenge. Soki mpe kokota na commentaire, tia commentaire, pesa liteya oyo eza liteya pe te. Okomi na mboka, mboka sika, luka nanu mokanda, papier, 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 papier. Bomonelaka France yango bikotakota. France afungolaka bino makolo, bokoti ndenge bolingi, bota na suko bazosali bino. Nanu esili te, bozwa mayele, ozwa mayele te yo, bozwa mayele mpo oyo ekoya deuxième tour tobenga guerre mondiale, guerre ya France na basi bakotoka bato nyonso. Soki yo ofandi kaka na distraction ya koya kotiaka bapublication ya mitakala, ya kofingaka bato, ya bamatière ya lokoto lokoto lokoto, yo kotia TikTok wana bayeba yo, yo nde gangi, mama monoko, papa monoko, papa matière, mais mokanda oza te, monoko ya pamba, mokanda aza nango te. Eza mabe. Poto poto mokanda, kofinga kaka bato, mokanda aza nango te. O mawa, poto eza nde mokanda. Bokotaka, bolandaka banews, bainformation ya mboka. Fandaka mpe aire moko, landaka batelevizio, ata oza na foyer, bolandaka televizio, bolandaka information ya mboka na bino, mboka mpe ya France esika bofandi, oyo bakoluka mokanda. Poto poto nde mokanda, sa mokanda, malheur à toi. Ok, bokota bomi abonné na Red Kilumbu Shembo TV, masolo eza wa. Kota na YouTube na nga, mi abonné Red Kilumbu Shembo TV, TikTok Red Kilumbu Shembo TV, page na nga Facebook La Cuisine Henriette. Soki oboyi komi abonné, soki osokolelaka ba ndoki, bastring ya rouge na ya noir, bokota bomi abonné, botia bacommentaire. Soki kofinga, botia kaka, eza kaka bien. Soki bokolinga, soki bokopesa conseil, botia nyonso, esalaka biso bilenge, esalaka biso kitoko makasi. Ok, en tout cas mawa mpona ndeko na biso David, abebisi ngunda na Grèce, aye na France. Donc France ekomema ye lipapu te Kinshasa. Soki eza ya solo te, bakangaki ye, me bakali tonton Scott, toyebi te soki bakangaki ye. Baza na makambo kuna, bazokanga, me bakali azokende koluka so bamakambo mosusu. Tokokota na matière wana. Ok, bye. Bomi abonné, abonnez-vous. Poto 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 mokanda e sa mokanda na poto oza eloko te. Poto poto nde mokanda. Sala makasi oluka mokanda avoya kosalaka matalala na bareseau sociaux. Bye.